Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire. Ok, Papiko, bon message pour l'Andabisona. Chaîne la bine ya Chico Production et zanga molobe na bino Shadrack Mudingombe na ye na lisolo na biso na émission na biso ya sauvons nos familles. Pourquoi sauvons nos familles? Parce que tu remarques que zana batu ebele bazo vivre ba situation difficile. Tu remarques que zana batu ebele bazana katia ko vivre ba moment ya pasi biso ba oto zo ata mwanda mbuto sengi na bandeko to senga meli ko sunga bandeko wana po te bango pe ba koma ata na mwa makoki ya ko vivre na bomo ina bango. Yango soki oza mutu ya yamboto mutu ya liboso se presente na chaîne oyote na nokota na chaîne oyote ko bosa na te ko s'abonner pe ou activer cloche ya notification pour à chaque fois oza la kana alerte ya ba sango na biso ezo kota lelo to yambeli bino ndeko moko lisolo na ye sala ki biso pasi na koyoka lisolo na ende to singela ki biso pe to memela bino lisolo wana po boyoka yango ndeko yango kombo na ye Hortense na za siri ye moko akobetela biso lisolo na ye pe to kososola pona koyeba nini oyo ye aza na ngo bosenga. Bonjour ndeko Hortense. Bonjour. Boni. Malin. Ezana lisolo moko memela ki biso na Chico Production. Oyela ki biso lisolo wana poto yoka pe to yebisa na bato nini oyo yoza na ngo bosenga. Okoki kobetela biso te lisolo yango ezalaki ndenge nini? Lisolo na yo na bandaki koyoka ndenge babanda kobelela Papa Chico Fondation Papa Chico. Yangwana pe nazalaki na posa na koma kuna nde nazwaki pe makoki ya kokoma kuna nde na kendaki. Ero kendaki ezana masolo solo la kina bandeko. Ezana masolo na solo la kina bandeko. Voilà, lelo toye po abete la biso li solo ya solo la kina bandeko. Li solo yo e toucha ki pe mitema na biso e toucha ki mitema bato ebele nde yango tozana posa ye abete la biso. Okoki ko bete la biso nano li solo yango ezala ki ndenge nini? Okoki ko bete la biso li solo yango ezala ki ndenge nini? Lisolo yango nazalaki na posa ya kobeta kuna ezalaki kaka nazalaki na posa ya lisungi. Ozalaki na posa ya lisungi. Yebisa biso makambo nini yo ekomela yo oyo lelo yo oza na posa bato basunga yo bato nyonso bazolanda yo na chaîne ya Chico Production na émission na biso sauvons nos familles bato oyo nyonso bazolanda yo na ngonga oyo baporte lisungi epa na yo lisolo yango oyo kobetela bango eza nini? Naye kobeta lisolo kaka yanga moko pour façon ya ko vivre ya ngona banda ko lokali sungi même bisika ya ko vanda ezate nde na banda ki pe komona makambo pe nde na banda ki omona makambo misusu ekomi ko changer na moni ya ngona clarté siko yo bisika na vanda ki penza d'origine nanga na banda ki ko comprendre au juste été ngai manser moko mtalukota ki ngai na ebite alukota ki ngai na fasoni ni pe na etani ni pe na ajini na bandaki koyeba te na bandaki kovanda na Ofelina na aveni na Pascal na veni Kasangulu ere tokomo vanda tozo vanda aje pusani kaka ndenge ezalaka baye kotinda nga bayebisi nga na bima bapesi nga quelque chose ke edaka nga sikoyo na moni pe esimbi te baye kozwa nga batindi nga na fami moko boye masere na deplace ake Italie atindaka mwa quelque chose esungaka biso na un moment tokomona komomona condition ya kovivre echange ntango echange nakomoyoka bamirmuration o azalaka kutu mwana na biso te azalaka boye azalaka boye azalaka mwana na biso te ah nga natuni kala lobi mama mama Sylvie est ce que makambo oyo bazoloba eza ya solo ya lobi masolo nini asali semblant na les jours siko ndenge ezalaka biso na biso bana mokolo mosusu mwana azoloba nanga kobenga mama na biso mama te azalaka mama na yo te nga natuni ye moko mpe aye kofongolela nga vérité biso na yo tozalaka fami te maser intel mutu atindaka biso apesaka biso yo me akenda na ye biso siko tomona faso kovivre eza lisusu malamu te nde baye kopesa nga parmi kaka fami wana bazalaki na lupangu na bango koto baye kopesa nga esika ya kovanda na vandi un moment baye koteka lupangu na bango na moni esika kovanda eza te natali comportement bakoma kosala nga kuna esengwisani nga te mpona kozonga kuna naye kozonga nakomi kodebrouye nazokende baferme koto na kodebrouye na yo wana bandaki kosala nini
Nako debriana na bandeki kosomba kaka biloko neti alimentation ya ba boutique ba bonbon na zoteka. Kaka bongo suko mbongo na yoko bela mbongo pe esili. Mama kaka ya quartier ayeko zonga biko vanda boyete eza pasi o eza kishasa ba garso soki bazomona yo boye. Bakuluka ba sente yo ba bebisa yo pase ya lisusu please please. Yaka tokende kote biso tokende na ba ferme place ba sala makala. Biso tokenda kwa kozwa misili kuna tobuka ka misili bakoni toyote ka isungi biso. Tule faso tokomo kende na mama wana tozo kende tozo zonga mwambongo so nazwi M sou 7000 10000 nazo sala ka ke na bomba ka 1000 francs 1000 francs pona mbongo ya ndako ya bato. Tozo kende na yoko bela njoto e permettre te. Tangu na yoko bela boye nyongwa ndako nde nafuta 15000 francs. Mama na yo matisa 20000 francs. Ngala lui 20000 francs kana moma oy ote normalement 25000 francs. Ngala lui problème te soki na komi ko bima nde na zalaka na ko pesa yo mbongo na yo. Et tombe malade zo continuer kaka na yo yebisa mama vazini na ngabi mama mi. Tala bunga yi na vandi na zo sentir na nisi na nga bien te. Na zo mona balobaka matrice bima ka boye yango te. Mama wana lubi yaka. Aye antale opesa nga 4000 francs na sale lo kisi na pesie asale nga kisi wana na landeli yango apre na yo kiki mie koti na zongeli lisusu ko zonga na zongeli lisusu njoto penja e boye komo manifeste vraiment makasi nde na Hortense ezala mwa mutuna moko eyenga na lingina tuna eske obota uzana mwana to ndenge nini na bota te uzape na mwana te eh e bongo bakela si otanga classe na tanga osuka wapi naza D6 osuka osala otanga na osala option nini wana kupe kutia donc de kona biso Hortense aza na mwa métier na ye ayebi ya kotonga soki boko sunga ye ata na mwa machine ko permettre ye pe asala nini a survivre a part wana bandeko yo zalaki na bango kuna ata mwa idée ya ko continuer ba étude ya likolo zalaki te bango bazalaki mwana ya mama wana ya libuso tellement tozalaki na ye ba génération moko nde bango moko babandaki omonela c'est un grand nandi a supporta ki neti biso mibale na ye na classe suko ye era déplacé bazu o ya mwana na bango bati na université nga na tikali na nga kaka bongo nde ko ta soza na mbula boni 21 Azana 21 na ajo bande ko ebele bazo sala kindumba na ajo bande ko ebele bazo bima pona ko sala makambo eza ya malamu te kasi ye aye liboso na bino pona ko senga lisungi bosunga ye na bande ko yo banso bazo landa bolandi message ya ndeko na biso Hortense alobi ya tanga ayebi mwa metie na ye ya kotonga ayebi mwa musala na ye ya maboko abunda na kapelo kola batu nyoso bazo bundana kasi ezo zanga na ye kaka lisungi ya batoyo bako tindi kaeli boso po ye akende ezozanga ye lisungi ya bato e bakopesa ye maboko po a évoluer akende liboso lelo soki mutu amona ni ke ya sunga yo to acha na biteyo la likolo to abakisa yo mwa eloko moko na oyo zangi okoloba nini na mutu wana na kundima okundima atako kena biteyo ya likolo babengi ba etude universitaire na kundima soki pe mutu azu atela mbalo bia pesi yo elamba yango yo kokanga okokoka osala ngo Bison na kutire e bongaka e aussi ni siwana au côté ata atelier de centre de formation mo be pour permettre yo kuna na école to utiliser wa coupe avec patron suko ko kate lamba mutu falo sa la mesure personnelle ezanga pa papier a patron donc cela veut dire que oyo bazwaka na classe na oyo bakendaka koyekola na ba atelier eza différent mingi mingi za la soka kena classe aye ko li me peu a perfectionner yango il faut akene na atelier de cortant c'est pas ana li sungi soki boko ki ko sunga ye pepo na kokoba ba etelo na eto kokota na mo atelier moko de couture banda ko permettre ye abanda ko sala abanda ko tonga pe abanda kokoba mkusala na ye na boye nini oyo yo penza ko ki ko senga to ko yebisa na batu oyo bazo landa yo lelo na bato bazo landanga lelo nazo senga na bango kaka nzamba simba mitema na bango basunganga kaka conseil nini okoki kopesa na bandeko oyo
balandi li solo na yo parce que na kolanda li solo na yo tozo comprendre ete bandeko yo mama oya bota ki yo peut-être a continuer ki musala na ye ya ki mama te pende ko ya lokota ka yo a continuer ki musala na ye oyo azala ki nango ya kosala te pe esika kenda ata ba decision azwa ki yo ekomela ye kuna ngai na yo toyebite kasi ezana bandeko bazambula moko na yo ezana bandeko yo bazo mema vi na bango na lolenge ya loyenge yo makambo yo vivre na vi makambo yo moni na vi conseil nini ko ki ko pesa na babuti yo bazo bwa kabana oyo bazo sundola bana pe na babilenge yo bazalo kola yo o bazo mema vi na bango na loyenge conseil yo na ko pesa bango na ba mama oyo bazali bazo bota bana basala lokola ndenga isala melinga te po eza pasi mingi pe eza mawa omoni mtu na mtu azana chance na yepe peut-être ceux qui nakutana kina ser religieuse yana te mais er msusu na zalaka te er msusu pe na kufa mais lokola nzamba sunga kinga kutanisa kinga naye ye mtu ayeba kinga ndenga azwela kingai yangwana ba jeune fio baza lokola nga baza bilenge na ajonga na zana ngo bame ma vie na loyengete bame ma vie na divacation te basenga na nzambe abatela baboti na bango bako matina suka na bilenge basio tozolanda tuna bandeko bazolanda naza sur ete bolandi toli ya ndeko na biso Hortense oya sengi na bino bandeko boza bilenge botambola na kobanga nzambe pe na babuti oyo bazobwaka mwana oyo asundoli mwana po mwana aza peut-être na probleme moko physique po mwana aza na probleme moko boye mental ou je ne sais pas quoi asengi na babuti wana boyeba ete mwana nyonso aza lipambuli koute pa nzambe alors il faut koyeba kobatela mwana na lolenge oyo ye asengeli kobatela ma il faut kobatela mwana koyeba kobokola mwana kiko komisa ye na suka ata ya koteya ya bobite elo na ye ata na suka ya bamakambu na ye po opesa mwana akse na vie ye pe azwa releva koma lokola yo moboti to aleka yo moboti parce que mwana oyo boti lelo nde ya kosunga yo peut-être lobi mwana oyo sundoli lelo tango mosusu lobi ya kokoma mutu okozanga moto ya kosunga yo pona nini po obwa kakie na boyende Hortense na zasi to bandi kokoma na suka ya emission na biso eloko nyinyo koloba na tina ya Fondation Papa Chico oyo ya kikokuta na bango oyo beta kili solo na bango eloko nyinyo yo ko biyebisa na batu na tina ya na pesi merci na Fondation Papa Chico ndenge na bandaki oyo ka bandeko mususu ndenge babandaki ko pesa ba témoignage yanga pe ba témoignage wana yango emimaki nga na koma pembeni na bango pe na betela bango pe lisolo nga na zalaki na yango yango na pesi merci. Merci d'abino bandeko balandi oyo bolandi lisolo ya ndeko Hortense na bref historique soki tolobi tolobelango na mokuse ndeko Hortense aza na posa ya lisungi lisungi na yo lisungi na nga lisungi na biso nyonso pona nini aza ndeko mwana oya botami ayebi baboti na yete balokota ye na sœur religieuse moko songolo pe sœur ango a voyage na ye pe na sima mwa mikolo ndeko wana tika kiye na famille d'accueil pe na libota wana nde sika bayebisa ye ba realité ya vie na ye ke yo za mwana na biso te biso toyebi yo te biso to botama na famille na biso te babandaki kotuka ye ndenge balobaka na Lingala ko ridiculiser ye kokitisa ye na eloko moko ya moindre e na yango wana bandai koleka na nzela yo kili solo ya Fondation Papa Chico aye koaborde bango mpona kobeta lisolo ya vi na ye ndeko Hortense aza na posa ya lisungi na yo ndeko Hortense aza na posa ya lisungi na nga ayebi metie na ye akotonga kasi pasi eza po akoti na atelier te ata atangeli yango na bitelo kasi soki aperfectione yango te na baatelier ekozala pasi po ayeba kotonga aza na mwambo kasi na ye akoluka mwambo mbongo ya ye akosala me azo sa azo zanga bato ba kopesa ye ndambu ya mbongo to mwa fond pour permettre ye a avancer na boye yo yo landi lisolo oyo yo landi makambo yo soki e tout yo na motema soki e tout ti penza yo e tozana mwa bozwi ndenge bible zolo ba kokabola bozwi na bandeko baza na pasi okaboli bozwi na ndeko na biso Hortense aza elenge mwasi ya 21 na ngongo bilenge bele baza na balabala ko luka ko sala kindumba pe makambo ebele ye ya poni na ye nzela ya koya kosenga bino aboyi na ye bima na nzela ateka nzoto na ye ateka nzoto na bamibali nyonso bazoleka na nzela basakana na nzoto na ye pe na sima nango atikala komona pasi aye liboso na bino mpona kosenga lisungi bino bayebozo landa bino bayebozo landa chaîne na biso ya Chico Production bino bayebozo na mikili nyonso ata na mikili ya poto ata na Kinshasa ata wapi oyo bozo landa ndeko Hortense asengi na bino lisungi bosunga ye pe bosunga ye a evolue akoma lokola baoba koma batu na vi akoma lokola bato
oyo ba évoluer na vie bo pesa ye chance a évoluer bo pesa ye chance a koma pe moto voilà ezala ki émission na biso souvent nos familles na chaîne na biso ya Chico production ndeko soki olandi biso ko landa ya liboso ko bosa na te ko s'abonner pe ko activer cloche ya notification na yo pe ko partager pour eza important na bande ko balanda lisolo ya ndeko na biso Hortense merci ciao A Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire.